Nzambe lelo yo namoni loboko ya Jésus na bomoi na ngai na libota na ngai na bomoi na ngai na libota na ngai lelo yo Yahweh na ngai lelo yo na bomoi na ngai Yahweh na ngai na bomoi na ngai papa na ngai lelo yo Nzambe na bomoi papa na lila Nzambe na ngai na bomoi ya nani Nzambe alola déjà papa Linda na affection ma casse cette chose ya gachibi ko ba basket gachibi ya kinango ye pas gâté bana uko ya teza mane malembe ko kanga bana kulati bana ne bazongi bo wa kipa tata na on tsakala zana mwati ye moti ninga vana na bana wana bazuete tala gachibi de gachibi so akongo tamna kala dimanche finish mwana maître Chabert on a dimanche gachibi je rentre gachibi ça il le commence à famille c'est quoi attends tsaka la kolopate bon famille tsaka on a agi tsaka la na moi tout dire on ba ko to ke fa ba ndo kona bango ba ya Teresa tout le monde banga ni wana mo yo ku yo banga et ça question banga te mais c'est dans la gamme qui l'envoie c'est normal hein mwana na bongo ye pengani ngazana avantage za mutaza poto vous avez la poto c'est important dans la vie oui ndio une décision za bani bondi loko mala makasi saka la musane zaki abokola bana zakunde Chabert azaki na mongo te alukana tia nini bon vous avez contrat vie ndana comment qu'elle pas dire sur l'agence nyonso bien Chabert continue dans London la London pas dire sur no tikunu makamba poto ba yoki ozana mama na on fait na ngatina na mega on yoka se utawa Azana mobala pia kai. Yenda pia ni bali. Bongo la moni passe, des la moni passe. Continue la cahier. Ya pesa mi bali. Mais zana l'agence assure ezaka pas dire pour nazo mbongo mbana moko. Die so atenu na 12h minutes et comme ah oui. Et voilà c'est mec dans vieux Chabert. Mettre vraiment tout. Ngai nazo akamona FBT. Donc agence assure zana FBT. Donc FBT so atenu mona 12h minutes. Et alors que agence soit tam ça va te dire la mbongo ça FBT agence assure ya papa Paul Fiki pa maman Nathalie. Kuna kaka ninga na soka mbongo. FBT agence assure. Et FBT so atenu mona 12h juste 12h minutes. Je vous en qui nenda. Risel la katelinga téléphone abina penga ke li souté likola ya bobo yebo bomoninga na risel le biso faso yebo ba betinga liboso risel ko to onti matin no yebisa yeke no eza cousin na ngai donc faso yebo bo se comporter maman na éviter pas comprendre te ozolo bambanga expliquer ngai malembe eza nini mama akuti ngai na mtuka ngana fungoli portière no ninga na kita akuti so atako na position mabete akole risel de bengi la maman ne biso a gifler ngai
montre na nga ona linga metade kati neso akutunye bimakile biminga mama soki sanga risela otimandeni kaza kuzela nga est-ce que basala bongo mama basala bongo basola na leki osbengile ke bisileki ezana nde tous les façons na koli déjà mama ata yo moko na bengi risela bina nga ko benga kanga lisute ata yo moko mbongo linga pesa nga ona bikeno a compter kwanza na misu na ngai mama est-ce que lika mukine bino so yabo nkintoki mutetindi monde tene bo mutetindi po yo bebisa makam mama tonge tukene Brésil ata yo moko zelana bon nga peso apesi yote azaki na projet bo kena Brésil mama faut kene Brésil il azaki na programme te il faut dans 3 jours il fallait ngana to mata avion to ke Brésil to ke na Afrique du Sud donc oyo ka ba rêve mo nazalaka nango nebiti ye bobo so problème ni na weyeli bobo azwi kwanza no ache mupanzi abi oya mabokilo nanga na biso ta uya bobo bendinga na kuyi na se tina niveau ono me bisa out tala ba bobo do alinga obebisa venir a mwana nanga alinga salo surprise ne biti to sololi ne makamombo abi na ngande ngaza wana mutuka otambola na mwana ifala pesa parce que boteli mwana kito donc ne biti no bando bengendeni azu numéro na ngati on a liste noire non donc so na bengi ke soni mukekati donc na comprendre ka tsango na liste noire akoki ko supporter ngwa ta muketi c'est là na mekaka ayeli ngati ya bobo ayeli ngati mama na yo pachu na liste noire na ebite so za liste noire na bengi elekate otiki bobo wapi mama na koyi ko to ko supporter ko tele maana te na tiki azo finga risel de bengelo ndeli kambo na ebite so akana ngai na ebite so ki obeta ka tanga saka mwa muke po zo sama kamona ne so to likona ngai nyoso ya pembele ngazaki na posa bobo te ngazaki na posa dati po ngazaki na posa mwana mwasa ya awa ngazaki na posa bobo azwa sali manevre nyoso tu na mona bo ene bobo na place nati a me ba comportement na bango bana Congo kuna aya na ngaya ko simbela ngayo abeta yo ala sima kamlo ya bien ba projet bien bossa zaki nango ekeka ka boye likola bobo mama muninga zo tla kise o tali s'agissait de bengi ke ye aza mwana kin français mati kise kuna portugais mati o donc moyen ça pemele ya pemele ti mobile na eko aya ko zole bambanda eza ya za zo tanga na za mama mais non bi madeni jeune mama na raté Brésil ya pemele azika ki mukolo nyo so lati na nzoto ko lemba mama zanga tina aibi ko lukate wana ngai boli na ebaki yango ke okoya ero penga na baki na ko lala te na zozela yo osoyoka na Luanda benga na butu osoyoka mo problème butu na oyo yango ya kobenga na ekoki bobosaka na mwana nani oyo simbi na nzoto obebisele makambo na ye mwana nani simbi na nzoto bobosaka na nga ozosakana na ngai nani eloko akoyoka yo te ava osala bagisement wana ifala koya mpo na nga mama na yo oyo kopesela Léon rapport okende kobetela nga mwana obeti Léon mpe obebisele makambo na ye okende kosimba wana aza prêtre yoka ngai kaka munoko na yo eyo lingo loba na ngai ngai mna tinaki zoba ya mama nopembele azala zolo na ndako libala bazolaki bambanda po yo ko vivre te bakanga lokola koli bana awa na nazaki na posa nawo nazaki na posa dati ngani abani balite oyo kopesa balwana mwana ngai yo bobo yo zoba papa oyo o tata na yako kiko sala loko te mama na ko sala loko te na venir pola yo bien venir na yo sa zoba papa yo ko na venir te na zo lukela mwana nga Léon avenir ka malambu pour être oya bimi awa yo biloko lenga ndako bese utaka ndako oyo ndenge futa maka oya biango yo ko futa ndako yo bano yango la ozeta ndako poza ne loko te oza zoba e vaut rien o tata na mama na ko sa loko te nyoso na ko finga pembele pona nsaki dati na nsaki yote oya o saka ngai risère de bengela kei wana boss na koyoka yo te bobo kanga ka biloko na yo kende kanga biloko kende kolala te okolala te noko yoka sango ya Luanda babenganaka bato na butu yo mpe butu na oyo yango ekoki
Aussi maman na ngai. S'il vous plaît, tante. D'ailleurs, il a choqué, mais ça bon côté. Naboli. Solo lui juste là, garçon. Léon, c'est ma petite soeur. Si on a une erreur, pourquoi pas la source na? Nini? Nini ko dikena mwana? Atata mi bali 100. Atata mi bali 2 millions. Ya yo nini? Ya yo nini? On va pas qui on va pas qui 9 mois c'est ni. C'est bima. Zo on no sali bima zoba ya mwana. Zoba mwana. Osaka na ngai. Avant yo zo sama kono awa. Boss wana fazonga. S'il vous plaît. Tante limbisa ngai. Na limbisa o. Boss na ngai. Mwana ngai. Liki na ngai. Na bota ye na ba difficulté nyonso. Pardon tante. Yoka. Yoka sina. Loane beba. Wana diamant nga. Wala na diamant ngai ko simba kaiti atomona nzila tika beta kala bima o mama na mwana la kaseta la tongo na kina ngai awa to bengana batu na butu bon ça nga ba na butu s'il vous plaît so ba sala mabe kuna libanda yo yebe loko te bima ba sala mabe so kufa bima so ko kufa kuna kufa bobo bima na ngai bima o simba Leon diamant nga bima ko ke kuda te kuna bima sela na baba so ba ko coloquer yo bima non na simba yo te bima ndoki Nima était na air on coffre de la porte. En tout cas merci beaucoup mon vieux. Ngai na souffrir na beaucoup. Na yeto que na bunda ma famille eza musika. Na bete le porte singa ba bengani na katikati ya butu. Bon on aura la sang. Na ngola ba bengana na butu. Ngabo bona vivre. Angola eza mboka mwana bon en fait. Bonjour. Rien n'empêche. Hein, c'est la calme. C'est la calme. Tokutami. Ouais, bande to ko hein? Tranquille histoire mais to ko zonga est-ce que na ko ke mona ndeko na wati? Hein, la mona mère na bino to sola na ye. Omo yeso na no mutasika. Bo songa na zakiti. Ah. Oui. Et ils ont voté, ils ont voté. Ils ont biloko ça mon ah, on va camboler ça belé. Il est innocent. Ah. Muto bengani ngala mama leki na nga propre. Mama leki na nga ya ko défaté, ya ko simbisa te, tante mo ya musika te. Mama leki ala ni mama na nga. Mona suka ya mama na biso. Mais parce que ça donc disons cousine na nga na moni na mobali na barabara na mutuka. Na bengi petite sœur na gangi tant que leki. Ba gangi la kayepa yaya. Oya zusala ya mabe atika na leka moi na tiki na Kinshasa kuna na tiki dati Léon na dati différence exacte de normalement na Léon de normalement na dati il y a pas une différence et maman on a ozonga na uti musala na zuku ta sokolaté ni kolia ni elormoka na kokota na porte ya mbingai afingi tina maman afingi tina grande sœur ya yemoko maman na nga c'est qu'il y avait un problème tant l'histoire de bête abiso tout la bêtise na bêtise établi na bêtise ceux qui bossent là bas ceux qui na éviter ceux qui ba intérêt ni basa nango na éviter na ngola wa so baba nango ba fonctionner ndenge nini moi on ba ticket déjà bon moi de nature je ne peux pas tolérer ma petite sœur na ba teinture na buto atie bali na lingi na traiter leki na ngazonga na linement asa petite sœur na moi ba bengani ngana bilamba na ngamo na somba ya moi 3 4 partout na métier monsieur omoni na mula on a montré l'éducation là hein et ça ne dit pas que ba tout ça va marcher les parents mususu ba komisa bana na bango ba marchandise mais ça ba mususu otali mwana otali famille na ye on dit maté que éducation wana a une famille oyo c'est quand on a tranquille histoire les gens fait pas au côté na famille moko oyo maman na bino a komisa mwana ni roquet peut-être soit que maman malamu alina yoka yo et je crois qu'ayoka eka mwana ye tranquille histoire. Mais quoi, tu kutani, bah rencontre monsieur les hasard, hein? Notre solo là, hein? Ton solo là. Et tout maintenant tout est à tout. Un restaurant où ils ont, au damé ça pour nous dire, au lieu quitter au ça, il était ah tu sais la boue. T'es une personnalité. Au kota na au kota boue. So qui n'a na koto vina na bobo ni na comment ah on a luana. Au tcha ah. Ok, mais non ça tout au monde hein. Tout comment on a tout damé. Vous allez à l'aise. On va y ici.
Losambo pour la cateo. Maman, la bis maman losambo. Comment tu le vois bino anga que la rabino mawa. Nani. Pour tozo luba. Na kotaluka pamba. Ezele nzala maman faut comprendre. Ata nzala. Banzala tonola la banzala. Pepe batute maman. Ba jeune lingara. Ozo génie mo yebi ki na oje. Wa bisi ba jeune forcé. Non génie pour na na loko reliati. Eza déconseillé maman. Heureusement, nga kutu na koyi ke naza mwana yo. Asa ba jara ba fille mon boté ki so naza le côté, fona mana ko tambola na bana oteka ndoto na nga pona nzala. Heureusement, bo sone ba fille mon boy mi tu eninga mi tu kuta ba pese. Ero maman me na ta na ba 4 bana. Wana si ba koko ba zo buko ba koko. Me ngudia na charge maman. Ngudia allez. Katuka, oke papa bino. Nanzala na ngai na mi makasuba ko. Osila soni. Jemu kono ko bala. Jorango oyo kate. Mano swa bali ngama na karabu. Karabu na rende ngai te. Yano abenga sute pona nini. Nazo tunu. Mama bunga no yeba deni. No yeba deni mama. Na sepeli ku. Chance mbongo na tinda ki izala ki mwami. Bon so ki na leki yango luka zoba. Peut-être pas yebeka ki so katini bon ko tsamu na ba provision kwa indika kake. Yo za la moisi ya économie. Mais là aussi la banalise maman apparemment on ira côté ba kati. Dernièrement ba no beti langa lisolo mo boabi ba camarade na ye bazana makop mo bona ba gola kuna soki na lunda be soki lubangu ba mboka mo so lubangu na lunda yepsenga ifa kota kuna so yepsenga kuna ba raison na bango za la un peu perturbé des fois peut-être qu'on a mon bana côté la ligne de prix des semaines passées ça sur la ligne était traitant sous à côté kuna ba réseau ka ba mavoir na les ala peut-être voilà alinga mabete mama bon soki wana ngapi na koki komitungisa te azamu tant musazana mwa makamne mususa zosala na déranger te mais eloko na sipeli na ngokaka ko tango atindi mbongo ayebeka kete yo linga bongo pona tinda baba selo mo excédent ata mo excédent yano yemoko ayebi ke mama aza vrai gérante tata na bino soki na tikala maboko pamba ezaki tata na bino nga nakoki kotikala maboko pamba te nakoki kotikala maboko pamba te asenganga mbongo opembele epesanga na mbongo nwana na kozongisela yo naza na likambo nazosala nga bilikambo nini yango opesanga kaka ngabi me makambo no nyonso nga na ye bilikambo nyonso nzoka po akende obala mwasi na ye papa sala ni bongo papa za motema ata chela kanga munoko mwasi na ye abalela ye na do ye mama makamba mama balinda mama basila baila bor mama biso mais likambo te nzamba za zoba te nzamba za nzambe pe afutaka mokolo nzamba kufutanga tata na bino akolela okay disculpa mo ngane na ye za kama usikate tusula zo touta toyande boyana Luanda ezala mboka na biso te so naza koasiste na to bazo disculpa modele oyokanga il faut nayoka yo tokomelinga na yo ti ya biso tota tokomeli awa modele aza ndeko na yo baréalité ya ngola yo oyebi na sikoyo olingi ofaire traîner na nzela so lelo azwi likambo otekekitelaka yo disculpa modele osilisi yo sa moto okoya na ndako opesanga conseil nga na otoyeba neti mbulo nga nasali na Luanda awa yo mpo osali yango mwasi te mwana te oyambaka bato so moto aye na ndako na azwi vi yake yo tikalaka nde ozabu yango nolokoti eti moke mais rectifie makambo olobi wana nga na comprendre o te bato bayaka baye bazwi bake vi yango ntongo bazwaka yo moto opesaka bango yango soko na yambi mwana na yo mwana ali mbona yebi nazo koyebisa oke mugeli loko sala eza malamu te o bananga bazwaka vi na nsima na o fala toa ngai fala toa uza fala toa kala boka uza fala toa nakobengana na mbata non mwana nakobengana na mbata nakobengana na mbata
oza eloko te yo posé eloko te ngai nasali kombo na oza eloko te nayebani baprêtre ebele keba na yo yo nde keba osali omona mwana yo yo nde keba yo na ngola awa na ngola sa mwana mwasi okovivre te nayebani baprêtre obaoyana oyo baokende sa mwana na mwasi yo na mais ngola oza mwana oza na mwana nakobota obota nasila pembe boye okoma koko omamutoyene bomanke ngai omoni mutoyene bomanke ngai osesizikanga mbanga na yo fala towa yo moko bobima oya mosute bobima te toye tosola na ye donc tenga ke intention na yo ezali kama mama aza mwana na yo eseni tika soya kama mwana na oka omeni comportement na soya kama mwana na yo ngola ko masoko tunika moi sona azaka fala towa aviso na ngai aviso na ngai aviso na ngai na kuta no nzela wenze ngana ye kala expliquer ye yo na mabo na mabo to na kolakisa yo na lona na mbo na mkolomboka aviso na yo aviso na kende sia na olakisa yo Oh, poisson de faiblesse, toujours boy. Nenga letu na lingaka bongo te cancer. Tala ndenge na vandeli na kofanda ndenge. Eboite? Mpona yo moni yango ni susi. Nasepeli te? Pardon papa, nafandi na kaka kofa. Naza pembeni na yo mwana mama, nazali. Toujours na susi ya bobo. Iye kuna ndenge ni? Boni. Azobenga te be koma? Te mikolo nda bengi te. Azaki ne kobenga mikolo ya bengi te. Nayebi te mpo bango kuna nde bazalaka na bamboka na bango wana balingi babikota-kota. yango alata busu ya koti nazozela kaka bonga bengi. Mais ça va quand même? Ça va papa. Ok. C'est bien. On va sourire. Moi nazokende mwana nanga c'est Bible lobi quelque part les malheurs est bon. Papa ko ezaka komisa. Même Bible loba l'homme quittera son père et sa mère. Donnez-moi na kei tika akende koluka vie. Kaka ndengo lobi. C'est ça. Vie on ne sait jamais. Grand frère Masuma outine poto aye puisquement komia aye oyoka pe mbala moko rubrique zo leka ndako mabiloke non bon frère akenda atika lek nanga ya mwasi bana bazo souffrir noko salaka bongo aye bine makambo yango poto akosolola ngo banda kala donc bana benga kaya pasa poto aussi bongo na sala nini kaza yebe ki fiche le ki trop ba bi fiche l'accès oh viens à la poto zo benga bon frère dayo azo bien kolanga oh poso ki na bomi libala obomi libala pona ni et puis ça très compliqué aza compliqué quand fait Masum quand vous avez banalité donc ils sont musika et musika nani oh nuko yoza nazali mama nzambe na ngai nini nuko ili susu ko na makampe imu mocho mpena nga abisi na sola lobi obi na so petit tia Viviane so maman li Viviane ya be so petit tia Viviane ana mwana ya mwasi kuna bota siku mwana asnat oui mwana asnat siku yo mwana ngo sope ya buba kanga kena mubali ya buba ganga ya buba beti ale mama li Viviane mama bengani ya bubu na ndako Toto so yebo bazali bando na ngola kuna ucho bia ngabi na ngabeti na moni moye obombe la bine zati yebi saka mama ndi nazamo abonde la leki na ye angola mboka baboma batu mama ya na ngai ali banda noko donc Viviane abengani bobo na ndako na ye oui yebo po amoni mwana asnat na nzela na mobali abeti ye yango so abengani bobo quand c'est oslo mini Viviane a pas sa famille siko unauluga nini siko na lobi Viviane akobomanga boy pona nini oh
naboyaki na misu naboyaki na misu na yo na yo ozotia commentaire natika kaka mwana kende natika mwana kende oye kozwa ye tongo siko oyoki yango siko ngam na makolo kaka boeti kokoma kuna na ngola na kokoma ndenge nini yebisanga na kokoma ndenge nini po babomelanga mwana kuna na kokoma ndenge nini bongo useto matoto kita Viviane bango benga na bobo fuma kwa beti mwana bongo za ya lokuta bien sûr ata beti mwana ye c'est là qui na ye ezalaka te masali yango ezalaka te asali yango nga noko na sawa ko mais lokolo ozali yo benga à l'aise na nini na likambo ndenge wana pardon mwana ngala ya libanda mwana ngala ya libanda te mwana na déjà libanda mwana na ngala la libanda te mwana na ngala la libanda te donc c'est présence na iso mwana na ngala la libanda te ah c'est quoi ça c'est quoi ça te yo nde toteki commentaire c'est quoi ça te mwana ngali ngai kobanda yo nde muto lobaki akili mwana ngala la libanda te nazo na cancer mwana ngala la libanda te bobo soki okokoevaka te bobo ozamona mobali ozamona mobali disculpa talanga nano disculpa mon frère talanga nano telemanga je crois que tozwaki temps makasi ya kosola mapoko bobo nayebisaki yo réussite na nga awa na mongola ezalaki na système wana explikaki yo vie yebisenga s'il vous plaît vie tosolo na poko yango na boyi te seulement en bobele ebisinga na Angola soko oza malili etali yo na Angola oyo otanga te oyo otangi na Kinshasa oyo osanga na Angola te Angola eza vie ya bacourage il faut telemo na mokasi ko neti nini ongo nasala te naoteka déjà babiloko osambaka mobele vienga atili famille na Kinshasa baotela nga naovoyagenga na mama na nga tosalani promesse nga na ye apona kunda na ye apona sunga famille na mitiki na kini natiki petite sœur nanga na bacondition moko boye mama nanga na bacondition moko papa na biso akipaka biso te même kolia oyo eza pasi na ye ana famille ya mama je croyais comme si Angola vie eza facile na ye awa na famille ya mama nanga moko propre bamengani nga lelo nayebi te omoni balikanyima nyonso ozobeta soko olandi yango kaka soko andi oreve kaka ndenge otikaki na kini ndenge osalaki osala eloko moko te fo telema omoni kopona explikaki yo tala eza nango système te bakoboma o mpe te mondo oyo etambolaka na baventurier omoni nde oyo eza boye nga kuna revitaki songo azalaki na face neti yo belekala mbelo ekuta makambo esalami yawo tala koma wara koma marabu mutu na nga tala osala lelo moko te omoni awa taka soki na marché tala yongo totemaki wana na esengaki bana basi babimaka boye bamemona to bautaka nga bamarché bakendaka boye ona suka kuna bakendaka wapi bandokoluka basystème très ça va plus wana wana ya pa mo simba bakisi te ngati famille na ba problème kuna ko yo simba bakisi ya ba bele obeka na melisu elo skono koma ba rendre bakisi tala c'est un jeu d'esprit vous comprenez aussi mbelo ko motendi motengana yo tobeta tour na marché na coin kuna ezaka tobeti tour tungana oyebi sosko tosala ngote meto kota to kote pa mo bonya ebiye vena na mo pachu to kota yo mona biloko via na sala tala bobo via wana sala na kisi te le te jeune d'esprit puis biloko to sala bato to boya seye soko sala mo pa tamba okele bila fini simba ezo simba sikoyo tamo simba petit ni mo petit na ngo ya kawo petit ya ko joa voilà petit on soit le lenga ah mo mo ba petit on a beba na vie na e sanga vie vie pas le misinga on asinalenga elo côté bobo ndenge yo zawana na logique nzamba pesa opedon na yo ozana do yo mo no nzamba pesa po bo sel na muti doni no yo na megate c'est doni je vais t'avoir marabu so na megate doni nzamba kitite apopo banda nanu bokotu na monde baventurier o mekango tanteka peta liboso oya nana otika bino na ye yeso ko meke ko pa akoke na ye tant tu paye pas okende wana azana don na ye nzamba ba ekelo ko simba ça la tentation basi ba ya la trop au sommet on va dire non ça mais oyo kile mabodi
vraiment là OK maman kolinga so kolinga tala angola balinga belinga lingila te bon na kombo kutu amour amour bon nalingaka nalakisa yo ke nga naza sérieux omona effectivement ke nazovanda awa mpo mibali mosusu boku te na nzela ozoyeba place avandaka te omoni nga na ye awa nazalaka na poto mais bacirconstance tosola bacirconstance ezosala ke bino mpe basi soki ozwi mobali oyo azolandela makambo na yo ye nde okonéglige alors que ye azosala tout oyo yo ozosepela nango bon mais basi nyonso baza ndenge moko te eza mpe bamosusu mpe soki mobali azolandelela makambo ye mpe azolinga ye mpe makasi azotriche te mama wana elobamaka nango kaka elobamaka nango mais il faut retenir que eza hasard te likambo nyonso soki esalemi seke etangamaki basi combien awa libanda na flat na vandi awa namoni baza koleka ebele mais yo ntango namoni kaka ngabi mais pourquoi na sentir bon c'est que il y a quelque chose ndenge mpe tosololi na yo olobi ke non bon ozalaka na mobali moko mais bon abima na ye mpe te epai na bino mais boza déjà avancé nga beba koavance wana ya monoko biso koavance ya action ngai sérieux ezali eza avant nazonga poto na se présenter pas baparents na yo nasali premier signe et puis bon le reste natindeli mikanda natindi na mbongo basali libala awa et puis oye kolandanga moi chez moi il n'y a pas donc nazwi déjà ba déception trop mais ezolakisa ke yo au moins nazotala même elongi na yo misu tout ça on dirait oza boboto oui eza mpenza bongo yo moko ovivre na omonaki naza fimo ya gauche droite te j'espère que ça yango parce que je suis sûr que tant que nalobi na yo tokende na appartement omona place peut-être que yo ozalaki na baide moko mobali yango soki te qui a vu que tosololi epuis tozongi nga ozali lokola mibale papa bao bazalaka soki nini non il faut sérieux ezala j'avais besoin kaka omona awa nazovanda tosolola et puis bon to se mettre d'accord voilà tokere na restaurant tokengolia quelque chose voilà ok merci beaucoup okutanga mutumba moko invité oyo epai azalaka avandaka quand même ezobangisa mpe mwa moke ezobangisa mpe mwa moke mais komona yo nde namonaki yo eza mpe sérieux namonaki naacceptaki mais avec beaucoup de difficultés ok bon allez Merci maman. Nalingaki na solo na main par rapport on a soit $100 pour prochain. Ozwa to ozosenga. Boy ba olubalinga na moto. Mama na ngana solo na webisa noko akabelanga $100. Ezati ke mama na ngana solo noko na zwa. Ubombisa ite? Na yebisa ka déjà. Ah je reste Nicolas Mbongo exact. Nicolas Mbongo exact je reste exact. Ok. Nini? Je ne suis pas malade. Je vais aller problème. Moi, quel bien ça n'a besoin $100. Mais habité, ce n'est pas du tout aux alentours. Dans le bacan, nous sommes avec déjà $100. Alors, moi explication déjà. Et là, ce sont les petits au moment de la qui est on a mis sur nous. Pour te donner ça, là, ce n'est pas un problème. Mais pour le moment, la situation est comme difficile. Là, parce que, maman, depuis que nous sommes de combien de valeurs, il y a combien de millions à acheter.
conteneur sur ta chine. Et combien? Un million sur la carte de maille. Ah? C'est une. Conteneur Zimbi? Ça me n'engaille. Tu t'as oublié de nous aimer, Jésus. Et bien là, il n'y a pas de sauce là. Et bien là, on va le tirer qui? Non, quoi. nazo luko partout zo mwana te nazo luko oti wapi omonga te moza wapi ozomona te mpo na nini nasi nayebi so ngano tosilana zobana nikokango te nalingi kokango te papa sala vie na yo tikanga amour dis-moi d'abord ton rôle papa Amour. Mama, vai no banheiro. Não vai nada, papa. Tunanga nini mama? Natuna lisusu nini yo soko so utina bisengo na yo oyepanga zoba na yo na banda kutuna kayo. Mama. Tika na vanda. Johnny Tsakala.
asali nini enfin lelo ayambinga mama ayambi yo mama yoka lisolo nabimaki nakomi nakwa vei na bango atali kaka motema aka papa na nga nakota ata baobenga na bango ngai napesa ete le fiske mbote chose grave nakota boye oza na lofundu akolobela papa ayambinga nga motu na okota na osatanga katuka ale fulunga kede pa maseki wana ezaloka soki nini mama nakota kuna ya minene papa banyo ya nini bakondine basalaki ya ye na ya bantu na oyo bapesaki ye aloka asuperfise makambo nyonso bakontra batamindeli biloko nyonso babato na ye nyonso emomine binde na ngai sabomona papa ezaka na nde tovandaki soki telefone eso babengi yo takala yo moto akala yo moto likoshe soki bazwi mosusu wana yo takala yo libandeli kotela biloko na papa moke moke kaka linda amen molelo sila amen mone bapupulanga bana nafandaki mama nga nazotala kaka emona susi na mawa papa na biso baprobleme boye papa konzi na miso apamba miso zitaboka dati sava elekelinga papa pesinga sava après combien des années nga biso kasi baprobleme bakumbaka nde kinya bo obiki nayoki pasi natelika nesi papa courage nga mpe natanga na ngai pena na place ya mini mpe naa mpe na makonti mpe nakosinga o ndenge nini natelika papa courage sava nabimi nanga mpe nde elekeli ngai nabimi nanga bakama pena tatokei bisa mama bino mama natali papa ngai obi papa opesa mama napesa mama mbota ye opesa mama mbota ngai bapo mama pena sokosambela yesu opesanga mbote apesanga nga liboso mbote ya wapi ekuna bayamba bandika likolo ya ndako namoni makasi ye obandi okomba siko esaka mama nasi nalambaki biloko nda na ndako otala moko nakenda nakende otala joni babengi ngai bayebisi nga nani azobela tension ezoderange ye babi tension ezoderange yango wana nali nakende poso wana ntango nazalaki kuna ezosala moni matikitima ezalaka bia te soki okumi olubi na ebwili bamama olubi nde na nsima ya ndako abukuma kote ya kabine wana natia nzete moko wana nabande kokokata nazosangisa na dongodongo nabundikisi na timai ozukasi nasuka likambo tozotala bukwa nini explike nga makambo ozoloba wana siko asala oni abanda kumeleka soki ameli bongo walali nazoyi biso nga isilisanga station nazoyi biso solo yoyibaka makambo te bana sasa baminganga bazali mpona koyeba kosala ndenge nini ye akokobika yo sikoke oyebisanga matiti nayebi te namona te nga mutu naloni yango bapesanga yango mpa ndeko nanga moko naloni mpe buti songenga yango nalobi bapesa ye ndasi oza bie te ata na bana nyosomona tata ezalikambonaboyi nanga mangambo naboyinga ngambo nake kaka nakende kuna nayebisa ye kaka akende hôpital makambo ya bamatiti wana ntango mosusu boyebasi bakati yango okutango kuna te bakata nini alobaka batika yango ikubuta pesasukuna te bongo babombelaka yo matiti mimuzaka te kokula so balikambo eza ya tolo motu molemango na mateki
Voilà, mais il a ma sécurité. Là, qui est à la époque. Kasi yango na lubi ata kutwa mindele yibisi ya komeka ngoli kamba meka usali se ikotimba umona pe mutu ayuki bien mama ngala keka hapo mimi bisu biloko fase wana mingi makambwa nini wana ngala po mikwato kanga ke okani mikwato yazubana nani kudia bomu leo fanya sababu problem te Zile ya kumata moto te tutatambutia sio umira umu mbati moto hivi mko wana ndengo machukuma kiote ya moto ba bona re merci Oui, Bobo. Zanga moko oui. Oui, noko oui. Amour. Oui, na yebiye, oui. Nini? Oui, mais bon, mais Mobali na ye, c'est vrai que, mais le bâti que engagement moko ezate. Di makamozo le bawana sikoyo. Balukisa nani ngai di Bobo keba na kusaka ngate oh ah bon mais manga pourquoi mais on ne va pas s'en prendre là moi c'est bien ngai Dis, Bobo. Mais ce qui s'abouille donc, sérieux. Ça va. Ah. Bah, sérieux, vraiment. Au moins, il y a longue, au can sa mamé, le moko, a fêté 25 ans, il y a chasteté. Nous avons dit à ça, il y a milieu, bandit. Alors, je dois prendre mes dispositions pour ne pas couper la ouate. Je peux pas attendre ce qui est dans la province, je ne sais pas ce qui est dans la. Il faut que je trouve une solution. Oh, ça alors. Pourquoi Nzambe, les loyaux, namoni lo, pourquoi Jésus, na bomo inangaye, na libota nangaye. Na bomo inangaye na libota nangaye leloyo yawe nangaye leloyo na bomo inangaye yawe nangaye na bomo inangaye Papa nangaye leloyo Nzambe na bomo Papa nalila Nzambe nangaye na bomo ya nanye Nzambe alola Papa ya bana ebele Papa nangaye leloyo namoni lobo kwa Nzambe leloyo namoni lobo kwa Jésus na bomo inangaye na libota nangaye na bomo inangaye na libota nangaye leloyo yawe nangaye leloyo na bomo inangaye yawe nangaye na bomo